kuna eza nani eh, nani oyo mwa mwasi atolo monene aloba pampa bafinga banda finga finga fali trop fali akotisa ye prison eh, Sarah Tolo o comprendre eh, Sarah Tolo ndenge omoni ah. keno azwaka temps comprendre natake te on atake ndeti akolekela yo eh. bo ndeti so alekeli nga ndeti na nga nakopesa ye ndeti badetail nakoexplike Sarah Tola très bien nde azali oui oh. aza na baargument solide akofingela parce que mpo nde ye azwa déjà temps hmm. ya kotinda bato ya kolekisa bato bamiso pour bafinga nga soko ndeti mwana misilo ntango alekela baémission na affaire apermete afinga nga ye moto apermete yango epuis nabengai natuna ye azoyebisa nga elobeli oyo te tika finga parce que mpo nga nde nalingaki po bango très bien epuis nazala baenregistrement tilo na telefone na nga ah. eh, po keno epesa ye makambo ah mais ye déjà azalaka déjà bon toutefois yango te parce que tokobetama tokofanda na masolo nani ya mwana na mwasi ah, yo pointe yo pointe da saratola mitalo pika ah. bongo akobanga nakobanga ndeti saratolo saratola nakobanga saratolo te nakobanga saratolo te parce que nde abenga naza ba argument solide amfumu lengilengi betu tuyangaleli keri ka kukomini biselo mbau batugeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na suisse ozorudu kwa nkunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television Salon Flori. Roger mwana mama Bala. Ya fils lengi lengi. Ah, Feroze, yagine. Feroze, Feroze makangwe. Feroze makangwe. Ah, Metro Makengo. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Metro Makengo, ta Pure TV, la télé de réalité. C'est moi votre humble serviteur Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte ya Mbeblu, toutes sortes d'artistes, comédiens, musiciens, bato ya ndenge na ndenge. Lelo bokamwa te naza nga moko te naza na artiste comédien moko oyo asepesaka bino pe eh, donc eh, louange, louange eh, eh, Matembo, donc boyebi ye. Donc lelo tokosolola ne parce que moi ba banungunungu ezali par rapport ya eh, bamamango ya bathéâtre et puis eh, tokosola na ye aza mieux parce ko expliquer parce que ye mpe aza moko na kati ya eh, donc nde balobaka eh, eh, moko azalaka soki soki azalaka bakuk soki azalaka famille boyo toyebi te soki azalaka nani toyebi te mais todécouvrir a na kati ya émission sur la découverte. Un grand merci à l'icône le baoba papa Metro Makengo Simon Kabaka ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba Makengo maman sociale maman ya bana ebele. Un grand merci aussi à mon sponsor officiel Salon Flori Nazirik. Merci à Ness Makiadi Yatabo papa na Jonathan, sans oublier architecte international Pierre Malongo, Malongo Pierre. Voilà. Montréal Ratika Zadi, soko fongana nazwa invité du jour na biso oyo ezali Louange Matembo oyo asepesaka sepesaka bino tokosoane par rapport à ndenge ezalaka. Voilà, merci beaucoup, merci à tout le monde baprofo nanga partout boza. Merci à fois Samuel Ufilu Ndendani na Irlande bambote ebele. Louange Matembo, bonjour. Ouais, bonjour mon frère Gérard. Boni. Ouais, calme. Kimeza. Ouais, pepele quoi. Donc tout va bien. Voilà, merci beaucoup bazolando partout na monde entier actualité eza ko obliger biso to toluka yo nde baba toluka yo tosolola na yo par rapport mwa ba actualité yango nde eza lelo oza artiste comédien tozo comprendre te na monde na bino ba artiste comédien boyokana eza te mambo ebele ezoyokana te lelo tomoni sortie médiatique ya sœur na biso Belinda Kandi oyo tomoni oyo mpo ozalaka ne bien bosololaka na ye mpe bozalaka très bien bovandaka ensemble lelo tomoni azalaki nominé na nini moko boye plateforme moko boye esalami mpo bapesa bango batrophée mais tomoni voilà mais tomoni a se retirer. Qu'est-ce qui se passe? Tomoni Voilà. Premièrement, merci donc la parole opesi ngai. Na profiter de l'occasion kopesa mbote ba ndeko bazo tola na minute oyo. Nayebi ke ba mesa komona louange bien ba lox milai tout tout consomme mais ba moi louange lox et puis santé eza moko diminuer moi moke par rapport ya santé vu que toza bato alors nzoto ekoki kobela tout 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 consomme mais dis-moi déjà ça va. Ya liboso lobi ke non boyokani ozala te par rapport epa ba eza te na ba artiste comédien comme boyokani eza te pa ba artiste comédien. Mpo na ngai naloba nini, boyokani te mpo baartiste comédien namona yango eza lokola eh, eloko moko boye bongo lipa na nguba lipa yango batekaka to nde babelelaka no lipa moto mateko fele namona yango eza yango normal. Pourquoi? Parce que baartiste nde baza boye keno bazalaka na posa, il faut actualité moko eza pour que bango basani bavivre. Soki lelo artiste oyo na artiste oyo bazoyokana te, pendant que bandeko baye batie micro, to alobi oyo koto boye, oyo alobi koto boye, yango esani etombola bango. Donc parle baartiste comédien, tomo vivre en actualité également aussi na bamusicien, tomo vivre beaucoup plus sur l'actualité. So actualité eza te, omona que non, moyen bovivre bien ekozala te. Moi mpe bato bazwa te ya koconsommer bino ekozala te. Prenons l'exemple que non ya famille Libota na les Abakouk. Alors soki lelo ozomona que non, Sila, mama Sila, mama na biso Sila atombwama, mama na biso Bellevue baza kotomba, c'est par rapport quoi? Par rapport ya baconcurrence non loyale. Yango esalaka ke non, esala nini, bango wana nde mosala esala etoma ekende liboso. Sans concurrence loyale, moyen ke non mosala etambola bien ezala te. Mais ya mabe sikoyo d'abord c'est quoi? Baanalyste, baanalyste oyo omoni ke non, bazali na famille Libota na concurrence loyale, eza nango normal. Mais yango te, concurrence loyale eza normal, mais na ndenge asese misusu bato baanalyseur, baanalyste, alors bango nde bazoya sikoyo na babilo moko keno te. Bino bozala baproche na bango, bino bocrée baproblème wana. Yango nazoloba très bien. Tozoloba baoyo bayaka basala baanalyse, bazoparle sur Bellevue, bao baparle sur Sila Bisalu. Bango nde bato bazosala barancune, ozokota ntina bavie normale en dehors ya mosala. Prenons l'exemple lelo oyo nayebi ke non, Zuma Tumba na Jerry Cobetox baza bami moko ke non, ondima te nga na temba ke non, bazalaka pena ke non, bami moko très proche. Mais aujourd'hui, lelo oyo ke non, basololaka lisusu te ntina vie normale. Mpona nini? Par rapport à quoi? Parce que po Jerry Cobetox azali na famille Libota, Zuma Tumba aza les Abakuku. Moi ke lelo ke non, basolola lisusu te par rapport parce que bango bazwa te kolobela mutu moko. Ye alobelaka Zuma Tumba, alobelaka Sila Bisalu, Jerry Cobetox alobelaka Bellevue Kandi. Moi biloko wana déjà esani esa bete babosani ke concurrence loyale yango nde epermettra pour que mosala esalema bien. Mais en dehors ya concurrence loyale, toza na bavie na biso normal. Okoki ke non, tozosolola boye, tozosolola normal, mais mosala epermettre biso osani ke non, tobeta na pampapa. Mais en dehors ya mosala, tozongi famille ezali. Mais ebele bacomprenaka yango te. Tozonga nano côté parce que le temps olobi ke ndenge ya mama na biso Bellevue ase retire. Mpona nini moteke toza kolese bato, ekolese bafamille Libota? Eza neti abangisila to nde? Bon, mpona wana koloba d'abord quoi, eza kobanga te, eza pe te keno ke aza danger, tolakisi aza danger te boye, non te. Ngai elomo naye kocomprendre d'abord c'est quoi. Ferre Gola, nakima mokie na exemple ya Ferre Gola. Totalaki na francophonie, Ferre Gola c'était le prévu abeta le 4. Le 4 na ouverture ya nini ya francophonie. Mais après quelque temps, maman pou échanger, Ferre Gola alongwe, abeta sur le 4 te, Fally mpo esani aye kobeta. Ozo comprendre? Après ça, Ferre Gola ase retiré na makambo etali francophonie. Ntango aki ose retiré, suka nango ezalaki nini? Ekomaki bagaulois baye balobi tutututu consort te boye boye, mambo ekende gauche. Ferre asani ke non, Ferre aye baya koluka Ferre Gola mbango mo asani fo azonga na lombangu, parce que bikeno te aza mutu oyo keno aza na bapopulation ebele oyo balingaka, ana bafanatique tellement ebele. Olakisi déjà oza Gaulois. Non te, nalobi te mabaki Gaulois to ndeli. Tozosolola, tozo eza mozanga pembe, tobeta pembe na pembe. Eza normal to Ferre kozonga. Toyei komona keno na francophonie, Ferre osana aye kosala clôture. Tomoni aye na stade de Martyr, abeti kuna pampapapapapa, bato bazoganga, aye koclôturer ni wana mobimba ti soki batemps esisaki wana. Eza un peu normal. Mama na biso aussi Bellevue, ntango ase retire, peut-être ntango mosusu keno amonaki epa na ye mwa peut-être mosusu considération, valeur moko ezalaki te. Papa, biloko mosusu oyo ezalaki na kati wana, yango omoni keno epermettre te keno asali keno alinga toujours kozala nominé na kati wana. Mpo soki totali très bien, tala bafilme mama biso Bellevue, otala bafilme mama biso Sila, bango to moko obeta oyo kuna beta mosusu ba 100 000 vues, kuna beti beta mosusu ba 100 000, beti ba 90, ba 50 000 vues, eza nango normal. Mais tant ye ase retiré, c'est parce que acomprendre mosusu quelque part que non. Epa na ye amoni to mosusu eloko moko boye, to mosusu jeu moko ezolinga betama to mosusu na sese ke to mosusu bobeta. Jeu nini bino ba ba bino ba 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 famille libota bokomaka ko jeu oyo likambo? Donc cela veut dire nani zela te, nani ayoki nani? Bellevue nde abangi na ye Sila par rapport Sila aza nominé, ayebi ke non, Sila ba film na ye ezobeta likolo makasi, soki eke kuna beta kokata na esala soni, yango ase retire. Eza bongo, lobaka vérité. Mais kaka mpe correctif mwa moke, naza famille libota te, naza ni Abakuk. Ntango obenga, c'est-à-dire que non, étant comédien, eza juste po tosala analyse ya bamakambo esani oyo ezoleka, et puis tomona oyo eza normal. Naza ni famille libota, naza ni Abakuk. Donc nayaka chez mpe ezalaka pembe na pembe. Ozomona, peut-être amoni to mosusu mpa na ye, omoni tozalaka boye bisika nyonso te totambolaka. Yeba ke non, très bien ke non, na lisanga moko oyo esalamaka, ekozala to mosusu na mutu moko alingaka yo, eza mutu mosusu alingaka yo te. To mosusu mutu moko na lisanga moko azali alingaka to amoni ka trouve ke non, kende boye mwa emabe moko to mosusu na kati wana tojekize moko betama mpe, parce que mpona kosani, mpona kokitisa to kodiminuer valeur na yo. Soki osani olinga yango, olinga te, faut asignaler mpe yo. Ntango asignale yo, yo personnellement osani, est ce que olinga peut-être to mosusu no bêtise moko ezala epa na yo? Olinga te. Il faut ka mosali ke non, komibatela personnalité na yo et puis respect valeur na yo oyo oza nango, pour ne pas que non, ozala humilié na lieu omoni ke non te, awa soki ngai nakwei, esengaka non, il faut makambo na ngai esani ekolala. Ozo comprendre? Nakozo te, les Abakuk baza monoko neti moko film ozali te. Bato ya famille, tala, soki ozwa moto oyo agéri cobetox, abanda kolobela yo, oyoki na sentiment. Soki ozuma tumba aloba, ozwi bafache Kalombo, ozwi banani, baza tellement ebele baloba, vu que balobaka bien, to bandisi kosala baanalyse na bango. Baprince Lwamba na famille libota banda koloba siko, bajemima ebele siko to bazwa te, balobaka siko, bato bapesaka sentiment. Siko bamonaki nyonso parti moko te, bango balali koto bazwi pouvoir, koto kuna bazwi, koto bazwi te, omaka me esani esala mwa honte. Bon, alors donc ça dit bajeki zengi to somoki to mosuku non, na considère na, comment dirais-je, na confirmé te que jeki zengi ebetami, mais du moins nabika peut-être. Peut-être, c'est que même non, mo eza na kasi, lo mo eza na kasi, parce que ndenge nini yo fallait oloba te Bellevue asali mabe, il fallait pas se retirer, fallait atika, mais yo ozoloba peut-être jeki zengi. Nazoya ti. To comprendre, bafanda bacomprendre, bacomprendre déjà. Mais sikoyo soki tozongi na esprit Wenge, toye na esprit Wenge. Système à 12. Système à 12. Mpo na moko kaka no, mare abangi. Mare abangi. Eh, mare abangi. Abangi, abangi babako. Mama Kandi abangi les Abako na ndenge na ndenge ya 12. Na ndenge ya 12, mare abangi les Abako, parce que mpona mito nde eza boye, moto ezopela makasi mingi, moto mpena ezopela ledeka mikolo te koleka. Famille libota ezalaki likolo makasi mingi, mais namoni ekomi kosala boye, ekomi kokita. Les Abako bango mosani baye baomomata. Mais comment fait-il que noko ozokima combat devant adversaire na yo? So mokima déjà combat devant adversaire, oyeba déjà nini, ozobima faible. Babaka bien, un lâcheur ne gagne jamais. Ozo comprendre? Donc soki ose faire lâcher na bitumba moko oyo eza ke bon, baconcurrence non loyale, soki ose lâcher, c'est-à-dire que non, ozo déjà okomi déjà faible. Donc il faut bango mibale bazala toujours babetana pembe na pembe, babetana, osanti ke non, babeti gauche, ngai nazongisi droite, babeta pour que bayeba ke te nani aza vrai, nani aza faux. Soki omoni ke non, mutu akomi déjà kozwa temps ya komipesa faiblesse aussi longtemps ke aza fort ou forte, c'est-à-dire que non, amimo déjà que non, ye mwa bimisi déjà ke na faible. Mama Bellevue aza très fort, ozo comprendre? Mama Sila aussi également. Mais par rapport ya ko se retirer na nini wana, yango moni ke non, eza bato mosusu déjà bazwa ata baanalyser, baanalyste bazwa déjà temps ya koloba ke non, ke te, abangi déjà combat. Po oyo, qu'il pleut, qu'il neige, moba ke non, abangi combat. Ata kutu ngai te, ya bato mosusu bazwa ata bake non, abangi combat, mpo yebi kende tosani tokobeta ye, banani babeti ye, babiyangaki mikomba mpo nanga bake non. Mare il faut mpena sala effort koluka kosere nde osere tia bongo, luka ozonga, parce que famille libota eza partout na minute na mileni nyonso. Bacongolais bazali na Europe, Amérique, Asie et puis na Afrique bazali. Donc c'est-à-dire que non, il faut zwa temps ya kos'imposer. Luka ozonga na place wana. Sala lokola Ferre Gola ndenge ntango azongaki contrat papapa aye a s'imposer et puis omoni que non résultat epesi oyo epesi lelo oyo. Donc oza oyo ozali. Donc soki que non o se laisser faire en tout cas vraiment que non euh, famille libota ebele bakozala déçu. Po bamona que non moto mwasi abimi koto les Habacuc. Bamona biso sila abimi koto azwi bord koto bomona parce que po oza te. Po ezalaka non toki kozwa kopese Bellevue sila nani na na ndeko na biso mwasi nani eh, nani ah, komona eza nani eh, nani oyo mwa mwasi atolo monene aloba pampa bafinga banda finga finga fali trop fali akotisa ye prison eh, Sarah Tolo vous comprenez eh, Sarah Tolo ndenge omoni ah. keno azwaka temps comprendre natake te on atake ndeti akolekela yo bo ndeti so alekeli nga ndeti na nga nakopesa ye ndeti badetail nakoexplike Sarah Tola très bien nde azali eh. nakoyi oh. aza na baargument solide akofingela parce que mpo nde ye azwa déjà temps hmm. ya kotinda bato ya kolekisa bato bamiso pour que bafinga nga soko ndeti mwana misilo ntango alekela baémission na afika permettre afinga nga ye moto apermettre yango epuis nabengai natuna ye azoyebisa nga elobeli oyo te tika finga parce que mpo nga nde nalingaki mpo aloba yango très bien epuis nazala baenregistrement tilo na telefone na nga ah. eh, po keno epesa ye makambo ah mais ye déjà azalaka déjà bon toutefois yango te parce que tokobetama tokofanda na masolo nani ya mwana na mwasi ah, yo pointe yo pointe na Sarah Tola mitalo pika oh. bongo akobanga nakobanga ndeti Sarah Tolo Sarah Tola nakobanga Sarah Tolo te nakobanga Sarah Tolo te parce que nde abenga naza ba argument solide lelo oyo Wera na JB bazo bazali c'est parce que ba fanatique na bango nde basala bongo ozo comprendre ezala que non maison wenge musika maison mère ebeta concert koto okomona que non te bana wenge musika maison mère bakoya ebele loka ba papillon mpe bazoya na bazoya kotondisa ba stade de martyr wana niveau dégâts ba Isaac Diaz baye omwa kotoka BCBG ezobeta omona keno te ba bato ebele ebele baza kuna ya ndemo keno te lelo oyo keno famille libota so babwaki pièce na bango omona keno bafanatike ya famille libota baye bazwi kotala bazouta mpo bavie ekota mosala esani ekende liboso mpe mbongo esani ekota na compte ya nani ya ya mama biso Bellevue Kandi les Habacuc aussi également voilà merci moi dédicace pona moni wasala nga dancing kuna tokozwa lisusu pona banini kaka ndenge ezalaka merci ba dédicace na nga na kolo tata sponsor officiel oyo apesa nga pema na bomoi oyo alesaka nga tout moment oyo asalaka naza envie na moi pete mwasi nga TBC Mayau hmm. bambote na esika azali mobala mwasi moko hmm. vraiment c'est bon euh, napesi mbote aussi na Niki la grande de Londres Niki la grande de Londres moto na nga pene ya kati ya tongo bambote esika ozali Agnès Ramazani bambote na esika ozali eh, mbote aussi na le monnaie le plus le monnaie le plus cher livre sterling ya Matu Matembo quoi hein euh, petit frère ya Gabi Zanga de Belgique maman Adeline Lukombo ya papa LK Lukombo noko Pito Banza bambote ebele esika ozali ere mariage aussi à Niki Matembo hmm? Niki Matembo vraiment kino oyo ya ngai ya ndeko ya ngai moko donc ere mariage na yo vraiment kino donc kitoko quoi donc mbote aussi na boss Isaac Dias euh, ya maman Cynthia quoi merci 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 beaucoup merci on ezalaki euh, Louange Matembo merci merci à Papi merci à Cynthia euh, Cynthia bambote ebele donc merci à tout le monde bosabonner massivement na chaîne na biso bokozala décidé quant à moi je dis merci et bye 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 bye.